Vous comprenez? Ya ngoyo, ma passeport na biso ya ngoyo toko ya wana, ma belle mame, oko mona biso, oko mona, ba mvuluzi ba kokita wana, dosta kimanza, to belle limo limo, ya mwane ya fumu mwana ntemi long ya nkongo, toko zala kotela, to belle li, ba koko na biso. Mouna were razo ya di, ba lobi ba activiste résistant, ba combattant, activiste, bisotou, activiste, totelema. Hein? Combattant résistant, bozawa pidi, dosta kimbanza, kunana kisasa, telemisa batou, bisokoto totelemisi, nga mokonde konabino, peuple mundibu, na kozalawana, boko mona biso. Ma kote wana to zala, ma salanga sele dino, courage à trop, mec d'ici, ozala zoro bilel, biso tout, neka to bundaka wana, to kwe ya, le 17 septembre, oyoyo, mobilisation, la kata zenith, e inda kaka, e inda. Le 17, biso tout, li bosso ya zenith, botika biso tofa na kimia na bana na biso, mboka na biso, eza okipe, tandis ke bande kona biso wazo kufa, bino boku tika laka ko beta, te awa na poto, interdiction zo ko continue, to bele li ba resista combattant. Mobilisation. Balobi, les activistes résistants combattants. Ngainde konabino, peuple mundibu, djene. L'Amérique n'a pas d'amis. Hein? N'a mobilisé bino tout le monde entier. Bokouya, mounguna, à côté libiso na mboka di. Babi, interdiction, yaba concert, et kosi yaka jamais. Tandis que le pays est occupé, mon cannabis au Congo Zaïre, est occupé. Y a mon cannabis au Tola, t'as toujours drapeau à Zaïre, pour tous abanne à Zaïre. Balobi le 17 septembre, Oyo, jour J, moins 13, mon mouna were Azoya di. Balobi, activiste résistant, combattant, activiste, bisotou, activiste, totelema. Hein? Combattant résistant, bozawa pidi, dosta kimbanza, kunana kisasa, telemisa batou, bisokoto totelemisi, nga mokonde konabino, peuple mundibu, na kozalawana. Boko mona biso, bo finga biso tro, oh, ba combattant, boza ba sans papier, ba combattant, oh, akoya, ah, mkamate. Boko kamata biso te, boki, tozana ba papier, o kompon, oyo, o kompon, convention de Genève, bomonyango, convention de Genève, kompon, convention de Genève, yango yo, binombo pesa biso angota, toko ya wana, boko kanga biso, boko tika biso, wana fanina wana France isu te, me deplasa, o kompon, nan Europe awa, me boko mona peuple mundibu, convention de Genève, o binombo pesa biso ango, eh? Binon bo pesa biso ango, ozoka, toza ba activiste politique, ba yebi biso, ba pesa biso mikanda oyo na oni, po ba rekoneta biso, to ba politicien, ya solo ba activiste, oto teleme la kabino. We Antone, na yebi siyo ke, oko beta te doki, wano osa na mangungu na oya pamba, ya wana bengisi ba tata, ba mama, biso tu, toza la wana, mabele mame, poto ko iko ko ya tedi babi komba iko ko sila te to bele limo limo mvuluzi kimbangu to bele mama kimpavita to bele ba makesa nyoso bazala wana mulimo mfumu mwana ntsemi mulimo Jesus Christ kote la biso to zala wana poto bungisa banguna nyoso ya Congo boya ebele nga moko peuple mundibu na kozala elongo na bana Zaire na bengisi bino nyoso le 17 septembre oyo biso tu wana di bosso zenith wana to sala kande to sala ka lumbe mwete concert annulé
munguna we ransone okobeta te kende ko beta kuna na beni kende ko beta kuna na este kote bazoboma batu ba chinois bazo beta pe ko boma ba congolais werera olobakelo ko mokote John Numbi balakisi ba makamazo sala kuna aboma ba chebeya aboma ba Eric Lenge kanambe ajomo seri Eric Lenge yango tina John Numbi asala ba sal buo werera okanga munoko na yo yo musano ka ko bumbisa ka ba musicien na yo ba longwe okomi ko tinda ba finga ka bango yango bana na biso ana poto ba tika la calme ba zwa ka ba diplome ba sala ka misala na bango toboyi mitu ya bana na biso ebeba tolemba miziki na bino miziki ekozonga ka te kobeta te tobele liba résistant combattant et indi boya ebele boya ebele tokozala wana le 17 septembre lokola bofinya biso ba sans papier tokokita bokomona biso boko kanga boko lemba oyeza ya bino convention de Genève werera oyebiango oyeza ya bino convention de Genève omonyango yango yo convention yango yo de Genève vous comprenez yango yo ba passeport na biso yango tokoya wana mabele mame okomona biso okomona ba mvuluzi ba kokita wana Dosta Kimbanza tobeleli molimo ya mwana ya fumu mwana ntemi long ya Nkongo tokozala kotela tobeleli ba koko na biso ba kufa milimo ya 20 millions de morts o bazo boma na Kivu wapi bisika nyoso tobeleli bango ba kita wana le pays est occupé tandis que mboka na biso za liberté miziki ekozonga kate tokotele melabino tinati tofanda ki na biso bola musi biso tobeleli ba mouvement nyoso ba oyo tu ya ba rankine to tcha ba rankine na se to sangana lokola moto moko tobengana monguna werera pe toko sans charger na monguna kofira kofi yo lizuto ebisu yo okobeta te poto za abana poto tofandaka awa na bana na biso to salaka awa to kima misala mkolongo toko yawana boko beta ka jamais tandis que biso to za na kati ya resistance bino boso ko dondoka na mboka wana pona ko komisa ka bana biso ba chege bande ko na biso ba fazer ba bola ba singa ka bino biloko ko lia bo mema ka bango na ba intimidation bo mema ka bango biso a boko longa te biso tokotela bino kikumbi tito ko libere mboka na tokoya meme kolo tokoya ozomona ba mboka msunde ezo yinda deja hein bazo kanga bisaka ba okima werera ndaku nayo eko koma pena souciats werera ndaku nero koma souciats ba mission nozo na bango ozoko tika ba tantine Fanny achaki munoko omwene ba mission ba tikala na belela molimo mvuluzi kimbangu ba mission bo tikala poto ba liara mangoya ba tikala werera zo ko tika ndi ba musicien kofira okobeta te kofira biso toza bana Zaïre tokoya wana mabele mame tokukwe ya Paris ekoinde koinda peuple mundibu jene jene na kozala wana na bele liba activiste na bele liba makesa biso tu tobi makote wana tozala masala nga seledino courage a trop mec d'ici ozala zoro bilel biso tu ndeka tobunda kana Tokoya, le 17 septembre, oyoyo, mobilisation, la kata zenith, einda kaka, na koma vulusiki mangu, na koma ya Jésus-Christ de Nazareth, bokolonga biso te, tozo kita biso bana Zaïre, toko kita wana, le 17, biso tu, li bosu ya zenith, botika biso tofana kimia na bana biso, mboka na biso, eza okipe, tandis que bande konso azo kufa bino boku tikala ka ko beta te awa na poto interdiction zo continuer to bele liba résistant combattant biso tout to kweya kote wana tous les résistants activistes to kweya kote wana to sala ka ndenge to sala ka to bare route na munguna wera sone to bare route na munguna kofira Tokoya, to lati deja teni na biso ya ngoyo, ya ba resista combattant. Hein? Tokoya wana boko kanga boko lemba, tozan ba passeport ya convention de Genève. Hein? Tokoya wana, bo refoule biso te,
boko refoulé biso tout za radia na mboka oyo boko kanga boko lemba biso tout za ba activiste ba pesa biso ba papier oyo po ndenge to bundisa kabino to bundaka cause moko za juste ya ngoyo convention de Genève to koya wana boko mona biso boko za lumbe lumbe mwete mwete ezalinga wabino peuple mundibu jene jene l'Amérique n'a pas d'amis hein soulèvement populaire ingeta.